Bon, oh, nalingi vraiment natuna eloko moko. Eloko ngai nalingi natuna, nadimine nanu miziki oyo. Ngai naza kaka kotuna bandeko na ngai mibali, bandeko na ngai mibali, ngai moko mpe DSV naza mobali. Mais sikoyo eloko naza kotuna, nazo remarquer, soki mobali akabwani na mwasi, soki mobali akabwani na mwasi, mwasi wana ake kozwa mobali na ye mosusu, olie kutu mobali afanda ne calme, okomona mobali akomi koloba: "O, ake kolinga vilain type, na regretter ya trop, ake kolinga vilain type." Oh, sikoyo nga moko naza kose poser ba question. Mwasi na mobali balinganaki, sikoyo bokabwani, mwasi ake kolinga mobali mosusu. Yo mobali, olie ofanda, okomi kofinga mobali oyo ye alingi. Eske yo oza kitoko mobali yango mwasi na yo aboyi yo, ake koluka oyo aleki yo? Bandeko na nga, nazotuna eloko oyo mpo nazo comprendre te na kati ya communauté na biso. Soki yo oza vrai jo, mais comment se fait-il que mwasi aboya yo vrai jo, akende koluka faux jo? Na sûr, mwasi tu soki aboyi jo, alukaka kaka vrai jo. Alors sikoyo, bandeko na nga mibali, nazoyebisa bino eloko oyo na kokende molai te. Soki okabwani na mwasi, eke mwasi akei alingi mobali na ye, tika ye calme, kofinga mobali na ye te. Yo mpe luka mwasi oyo ya yo, oyo osepeli na ye. Soki mwasi aboyi yo, cela veut dire alingi yo te, amoni yo mpe kitoko te. Mais oyo akokende kolinga nde ayebi ke wana nde oyo aza kitoko. Mais sikoyo, bandeko na nga mibali, eloko nini ezosala biso motema mabe? Soki oboyani na mwasi, okomi kofinga na mobali oyo alingi. Oh, en tout cas, bandeko na nga, biso mibali tocraquer, tocraquer. Bandeko na ngai ya mibali, tocraquer. Conseil gratuit naza kopesa bino: soki oboyani na mwasi na yo, tika mwasi alinga mobali oyo alingi. Cela veut dire mobali wana azala mabe, yo moto olingi ye te, mwasi nde moto alingi ye, atrouver ye aza kitoko, aleki yo. Totika habitude oyo eza mabe. Yango ekomi nini? Soki okabwana mwasi, faut mwasi atula. Soki okabwana mwasi, balinga ye te. Moto akolinga mwasi oyo bokabwani na ye akomi ennemi na yo. Donc mwasi wana il faut atula. Bandeko na mibali, toza na mitema mabe. Nakomomona bato, okabwani na mwasi na yo, pesa mwasi chance azwa mobali mpe abokolela yo bana. Yo mpe kende kobokola bana ya mwasi ya mobali mosusu atiki. Mais komi nini yango? Bandeko na nga, likambo oyo nazoloba yango, bopartager mwa extrait oyo, eza malamu te. Soki oboyani na mwasi, tika mwasi asala vie na ye. Soki mwasi azwi koka, ye moto alingi ye. Azwi aveugle, ye moto alingi ye. Azwi mobali ya mwindu, alingi ye. Bandeko, soki yo tela, yo mobali otela ngwa na ba produit, mwasi aboyi yo, ake koluka mutu oyo aza ne mwindu, cela veut dire amoni ke kotela na yo wana alingi yango te, aza na besoin ya pembe na yo te. Ye aza na besoin ya libala ya bien, afanda na mobali oyo azali bien. Eza produit to pembe moto ekomisaka motu kitoko te, eza bizaleli. Soki ozali bizaleli ya mabe, ata ozali otela lokola litonge, mpo oza bizaleli mabe, mwasi afanda na yo, eh? Zala nde mobali akoki kozala na ye ndenge nyonso azali, mais soki ayebi kosimba mwasi na ye très bien, mwasi akolinga ye. Basi ya sikoyo bazolinga na bango mibali te ke o soki mobali ozala soki ndenge nini te. Linga ye, respecter ye, honorer ye, pesa ye oyo nyonso tu. Pesa ye oyo nyonso tu bato bapesaki ye te. Mwasi akokangama na yo. Yo ozotala kitoko na yo mpo oza kitoko, okorespecte mwasi te. Mpo oza kitoko, konyokola mwasi. Mpo oza kitoko, okozwa basi ebele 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 ebele. Mwasi na yo ya ndako afanda kaka mpo oyo oza kitoko. Zwazwa basi ebele libanda, mwasi na yo ya ndako afanda mpo na kitoko na yo. Non, conseil gratuit nazobenda bino, biso mibali matoi: soki okabwani na mwasi, kokipe vie na ye te, kipe ya yo. Bayemba kipe ya yo, kolo kipe ya yo, yo mpe ye kipe ya yo. Tika mutu na mwasi na ye bavivre en paix. Ekomeli bino maladi ya kosalisa bavideo, kipelekese ezwi bino, kipelekese. Soki oboyi mwasi na yo, yebaka mutu mosusu akozwa ye. Soki onéglige mwasi na yo, yebaka mutu mosusu akozwa ye. Ata aza na 4 bana, ata aza na 10 bana, mutu mosusu akozwa ye. Eteya bino, eteya bino. Kobanza te basi ya 3 bana, 4 bana bakotula, bakotula te. Soki onéglige ye, biso ba DSV tozali, biso bakamere tozali, tokozwa ye, tokobala ye, tokopesa mpe 32 vache, ngai 32 soso bie 32 mabata. Topesa basi na biso valeur. Bozoyoka ngai? Topesa basi na biso, bafemme congolaise, valeur. Eza te tonyokola bango mpo soki akei, okomi kofinga mobali na ye. Eteya bino. Ale, totya miziki kuna, bandeko, toyoka miziki na biso. Bolingo esili na bolingo elelilisinga, bilinga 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 bilinga, hey! Bilinga bilinga bilinga. Les grands colonisateurs, Roger Ndomba, Dario Makambo oyo. Bouba Diop, Coste, Ekwa pire petit na nga Paola Arita Kinanga. Gloria Musungai. Mère Elise Ndungi, a Joana Michel. Christian Moussa.